Mokanda ya misala ya bantoma. Liyebisi ya ebandeli. Moto akoma mokanda oyo ezali luka. Yepe moto akomaki sango malamu ya misato to evangile selon Luc. Kobanda na mokolo Yesu a mataki na likolo, bayekoli bazalaki komona ye lisusu na miso te. Kasi ye, azalaki kaka na kati na bango, pamba te, molimo mosantu azalaki kosalisa bango. Ezala bantoma, to basalisi na bango sambo. Tope polo. Na basalisi na bango sambo wana, totangi lokola Etienne pe Philippe. Luka atiaki molende pona koyeba ndenge nini penza bantoma bazalaki kosakola sango malamu. Ye moko asalaki mibembo mususu na Toma Polo. Epai ya bato ya bikolo nyonso, ezala bayuda to bato ya bikolo mususu, bantoma bazalaki kosakola sango ya Yesu. Ndenge ye azalaki, maloba na ye pe misala na ye. Boye mokanda ya Luka, ezali kolakisa mosala monene oyo Nkolo Yesu apesi eklezia. Kosakola sango malamu na bamboka nyonso, ti na suka ya mokili. Chapitre 1, sous-titre Yesu alaki bantoma molimo mosantu. Nenge Théophile na mokanda na ngai ya liboso na komaki makambo nyonso, Yesu asalaki pe ateaki uta ebandeli, ti mokolo nzambe abutisaki ye na likolo. Liboso ya kokende na likolo, apesaki mitindo na bantoma na ye, oyo ye aponaki na nguya ya molimo santu. Na sima ya liwa na ye, abimelaki bango mbala mingi pona kolakisa polelete azali na bomoi. Mikolo tuku minei mobimba azalaki komilakisa pe koyebisa bango ndenge Nzambe abandi kotia bokonzi na ye. Mokolo moko azalaki kolia esika moko na bango. Atindi bango boye. Bolongwa na Jérusalem te, kasi bozela likambo oyo tata, alakaki ndenge alobela kibino. Pamba te, Yohane, mobatisi, abatisaki bato na mai, kasi na sima ya mwa mikolo, Nzambe, ako batisa bino na molimo mosantu. Sous-titre, Yesu abuti na likolo. Bongo bantoma oyo basangalaki batuni Yesu. Kolo, ezali na mikolo oyo nde okozongisa bokonzi na Israel. Yesu azongiseli bango. Pona ntango to mokolo etali bino te. Tata atia yango ndenge ye moko alingaki. Kasi molimo mosantu ako kitela bino, bongo bokozwa nguya po bokende kosakola sango na ngai na Jérusalem na region ya Judea pe ya Samarie mobimba ti bipai nyonso ya mokili. Awa Yesu asilisi koloba makambo wana, Nzambe atomboliye na likolo tango bazalaki kotala ye pe lipata moko eye ko zipaye bongo ba moni ye lisusu te. Bazalaki kotala se na likolo epai Yesu azalaki kokende. Na mbala moko, ba moni bato mibale balati bilamba ya pembe batelemi pene pene na bango. Pe balobi, bato ya Galile, pona nini botikali awa pe bozali kotala na likolo.
Yesu oyo akabwani na bino pona ko buta na likolo akozonga kaka ndenge bomuni ya kei. Sous-titre Matthias azui mosala ya Judas. Bongo ba yekoli ba uti na ngomba ya ba olive pe ba zongi na Jerusalem. Ngomba wana ezali mosika te na ville soki kilometre moko. Tango ba komi na ville ba koti na ndako pe ba matina etage epai ba mesala ki kosangana. Ezalaki Pierre, Johan, Jacques, André, Philippe, Thomas, Barthélemy, Mathieu, Jacques, mwana ya Alphée, Simon oyo azalaka liboso moto ya lingomba ya baweni lipanda na Juda mwana ya Jacques. Bango nyonso bayokanaki pe bazalaki kosangana mikolo nyonso pona kosambela esika moko na basi mosusu pe Maria mama ya Yesu na bandeko ya Yesu. Mokolo moko tango bandeko 120 basangalaki, Pierre atelemi na kati na bango pe alobi. Bandeko, molimo mosantu, asi ayebisa makambo nyonso ekokwela Judas oyo alakisaki nzela ya bato. Bakangaki Yesu. Ayebisaki yango na monoko ya David boye. Makambo oyo ekomama na mikanda esengeli kosalema. Judas azalaki moto ya lisanga na biso pe azalaki na mosala na ye ya na kati na biso. Moto wana asombaki elanga na mbongo oyo ba futaki ye po na mabe na ye. Akweyaki motu na se, nzoto na ye epasukaki na katikati pe michopo na ye nyonso ebimaki. Bato nyonso ya Jerusalem bayokaki makambo oyo. Yango wana babengaka elanga wana na monoko na bango Akeldama. Elingi koloba elanga ya makila. Nzokande ekomama na mokanda ya banzembo. Ekomama boye na mokanda ya banzembo. Eloba boye esika afandaka e panzana moto mokote atikala kuna pe lisusu ekomama boye moto mosusu azwa mosala na ye tope moto mosusu azwa mosala na ye yango wana esengeli moto moko aya kosangana na biso po akoka kosakola kosekwa ya nkolo Yesu. Ebongi topo na ye na kati ya bato oyo bazalaki kolanda biso tango nyonso Yesu azalaki na biso. Obanda tango Yohane abatisaki ye ti mokolo Nzambe abutisi ye na likolo. Bongo batie bato mibale. Joseph oyo babengaka Barsabas kombo na ye mosusu Justus na Matthias. Na sima bango nyonso babondeli boye. Nkolo yo oyebi makambo ezali na mitema ya bato nyonso. Lakisa biso nani yo oponi na kati ya bato oyo mibale pona kozwa mosala ya ntoma na esika ya Judas oyo atikaki yango pe akende epai ye moko aponaki. Bongo babeti zeke pona kozwa moto moko na kati na bango pe zeke elakisi Matthias. Yango wana batie ye na lisanga ya bantoma zomi na moko. Chapitre 2 sous-titre Koya ya Molimo Mosantu. Tango mokolo ya Pentecôte ekomaki, bandimi nyonso basangalaki esika moko. Na mbala moko, makelele ewuti na likolo, ezalaki lokola mopepe makasi, etondisi ndako mobimba
esika bango bafandaki. Bongo bamoni biloko e bimeli bango lokola moto pe ekabwani ezalaki lokola lolemo pe eye kofanda na motu ya moto moko moko na kati na bango. Bango nyonso baye kotonda na molimo mosantu pe babandi koloba na minoko mosusu. Ndenge molimo azalaki ko lobisa bango. Bayuda mosusu ya mitema malamu bazalaki kofanda na Jerusalem. Bango bautaki na bikolo nyonso ya mokili mobimba. Tango mingongo yango eyokani, bato ebele baye kotonda na wana pe bakamwa mingi po moto na moto ayokaki bandimi bazali koloba na monoko na ye ya mboka. Bakamwa mingi penza pe batunani. Baoyo bazali koloba, bazali bango nyonso bato ya Galilite. Bongo ndenge nini moto na kati na biso ayoki bango bazali koloba na monoko na ye ya mboka. Awa na kati na biso tozali na bato ya Parte, ya Medi na ya Elam. Bato mosusu bafandaka na Mesopotami na region ya Judea, na Cappadoce, na Pont pe na region ya Asie, na Phrygie pe na Pamphylie, na Égypte pe na ndambo ya Libye oyo ezali pene pene ya Cyrène. Ba mosusu bauti na Rome, bato mosusu ba botami, ba Yuda, ba mosusu ba koma kosambela Nzambe ya ba Yuda. Bato mosusu bauti esanga ya Crète to na Arabie. Biso nyonso tozali koyoka bango, bazali kosakola misala minene ya Nzambe na minoko na biso ya mboka. Bango nyonso bakamwe penza mayele te, bongo batunani. Makambo nini wana? Kasi, bato mosusu bazalaki koseka pe balobi balangwe masanga. Sous-titre Matéya ya Pierre. Bongo Pierre atelemi na bantoma mosusu zomi na moko pe abandi kosakola boye. Bino ba Yuda, pe bino nyonso bato ya Jerusalem, boyoka maloba na ngai. Nayebisa bino makambo ezali koleka. Bato oyo balangwe basanga te ndenge bino bokanisi pamba te. Tozali kaka na ngonga ya libwa ya tongo. Makambo oyo bozali komona lelo ezali makambo prophète Joël ayebisaka. Prophète Joël alobaka boye, Nzambe alobi, na mikolo ya suka na kotondisa moto nyonso na molimo na ngai. Bana na bino ya mibali na ya basi bakokoma ba prophète. Bilenge na bino bakobanda komona makambo lokola na ndoto. Pe mibange na bino bako banda koloba bandoto ya solo na mikolo wana na kotondisa basali na ngai ya basi pe ya mibali na molimo na ngai. Bongo bako koma ba prophète na kosala makamu si pe makambo minene na likolo pe na se. Makila ekosopana, moto ekopela pe milinga ekomata. Moyi ekobongwa mamolili, sanza ekokoma motane lokola makila. Liboso ete mokolo ya nkolo eya, mokolo ya monene pe ya lokumu. Kasi moto nyonso oyo akobondela nkolo akobika.
Mokanda ya misala ya bantoma. Chapitre 2, verset 22. To bandi wana epayi to sukaki. Bato ya Israël, boyoka maloba oyo. Zambe alakisa ki bino bokonzi ya Yesu ya Nazareth. Pambate bino moko boye biete. Nzambe asalaki na maboko na ye makamo minene pe makamo isi ya ndenge na kati na bino. Bopesaki moto yango na maboko ya bato mabe pe bobomisaki ye na ikulusu. Nyonso wana Nzambe ayebaka yango wuta kala. Ye moko moto akanaka bongo. Kasi Nzambe alongoli ye na mpasi ya liwa pe asekwisi ye. Pamba te, liwa ekokaki kokanga ye libela te. Ya solo, David alobaka boye po na ye. Kolo, tango nyonso na kanisaka yo ozali pembeni na ngai. Na koki kobeta libaku te. Yango wana motema na ngai ezali kosepela pe etondi na esengo. Pe nzoto na ngai ezali kopema na kimia. Pamba te, nazali kotia motema epai na yo. Okotika ngai te na mboka ya bato bakufa. Okolinga te te ngai moto na yo na beba. Olakisaki ngai nzela ya bomoi. Okotondisa ngai na esengo na miso na yo. Bandeko, tika na lobela bino polele po na koko na biso David. Ye akufa pe bakunda ye. Simetia na ye, ezaliti lelo yo epai na biso. Kasi, azalaki profete pe ayebaki ete Nzambe akataki seleka ete moto ya libota na ye akokoma mokonzi na esika na ye. David ayebaka makambo oyo elingaki koya pe asakolaka kosekwa ya Mesia. Yango wana lobi ye akotikalaki. Ye atikala kite na mboka ya bato bakufa, pe nzoto na ye ebeba kite. Ya solo, Nzambe asekwisi Yesu. Biso nyonso, tozali batemwe na makambo wana. Azali kofanda na esika ya lokumu pene pene ya Nzambe, azui molimo mosantu oyo tata alakaki, bongo atondisi biso na molimo wana. Wana ezali makambo oyo bino, bozali komona pe koyoka lelo. Pamba te, ye moko David a mataki na likolo te kasi, alobaka boye. Kolo, alobi na mokonzi na ngai, fanda pembeni na ngai, na esika ya lokumu. Ti tango na kotia banguna na yo na se ya makolo na yo. Bato nyonso ya Israel basengeli koyeba malamu ete, Yesu oyo bino bobumaki na ekulusu. Nzambe atia ye mokonzi pe Mesia oyo tozalaki kozela. Maloba wana eyokisaki bango pasi na mitema. Bongo batuni Pierre na bantoma mosusu. Bandeko, tosala nini? Pierre azongeseli bango. Bobongo la mitema pe moto na moto na kati na bino azwa baptismo ya kombo ya Yesu Kristo po Nzambe alimbisa bino masumu pe akabela bino molimo mosantu. Pamba te makambo Nzambe alakaka esalami po na bino. Bana na bino pe bapaya nyonso oyo nkolo Nzambe na biso akobenga. Pierre alobelaki bango makambo mingi mosusu po bango bandima pe alendisi bango boye. Bosala nyonso po bobika pamba te ekolo na biso ebungi nzela. Bongo babatisaki bato oyo bandimaki maloba ya Pierre. Mokolo wana bato
3000 bayaki ko batisama na lingomba ya bandimi. Bazalaki ko sala makasi pona ko yoka matea ya bantoma, pona ko zala lisanga lokola bandeko po na kolia esika moko pe ko sambela. Sous-titre bizaleli ya bandimi. Bantoma bazalaki ko sala makamu simingi bongo bato nyonso bazalaki komona ete Nzambe azali na bango. Bandimi nyonso bazalaki kofanda lisanga moko. Bazalaki kosangisa bomengo na bango esika moko. Bazalaki koteka mabele na bango na biloko na bango. Bongo bazalaki kokabola mbongo na bato nyonso ndenge posa ya moto na moto ezalaki kosenga. Mikolo nyonso bazalaki kosangana na ndako ya Nzambe pe kolia esika moko na bandako na bango na esengo pe na boboto. Bazalaki kokumisa Nzambe pe bato nyonso babandaki kolinga ya bango. Mokolo na mokolo nkolo azalaki kobakisa na lingomba na bango bato oyo ye alingaki kobikisa. Chapitre 3. Sous-titre Moto akufa makolo abiki. Mokolo moko Pierre na Joanne bazalaki kokende na ndako ya Nzambe na ngonga ya misato ya mpokwa po na kosambela. Moto moko akufa makolo banda babota ye azalaki kofanda penepene ya porte ya ndako ya Nzambe oyo babengaka porte ya kitoko. Mikolo nyonso azalaki komema ye kuna po asengaka mbongo na bato oyo bazalaki kokota. Tango amoni Pierre na Joanne balingi kokota na ndako ya Nzambe, asengi bango lisalisi. Pierre na Joanne batali ye, bongo Pierre alobi na ye: tala biso, moto wana atali bango nye pe akanisaki ete akozwa eloko. Kasi Pierre alobi: nazali na mbongo te, nakopesa yo eloko nazali na yango na nkombo na Yesu Kristo ya Nazareth. Tambola! Nasima, Pierre asimbi moto yango na liboko ya mobali pe atelemisi ye. Na mbala moko, makolo na ye ekomi makasi. Atelemi noki pe abandi kotambola. Akoti na ndako ya Nzambe nzela moko na bango. Azalaki kotambola kopumbwa pe kokumisa Nzambe. Bato nyonso bamoni ye azali kotambola pe kokumisa Nzambe. Bongo baye koyeba ete ye moto azalaki kofanda penepene ya porte ya kitoko ya ndako ya Nzambe pe kosenga mbongo. Yango wana bakamwe mingi penza pe bazalaki lisusu na mayele ya koloba te po na makambo oyo esalamaki na nzoto na ye. Sous-titre Mateya ya Pierre na ndako ya Nzambe. Lokola moto wana akangamaki kaka na Pierre pe na Yohane, bato nyonso bakamwe pe bayembangu epai na bango na veranda oyo babengaka veranda ya Salomo. Tango Pierre amoni bongo alobi na bato: bato ya Israel, mpo na nini bozali kokamwa na ndenge moto oyo abiki? Mpo na nini bozali kotala biso lokola nde biso bato totambwisi ye na nguya na biso ya makasi na biso moko? Boyeba ete Nzambe ya Abraham, ya Isaac pe ya Jacob, Nzambe ya bakoko na biso, apesi lokumu na mosali na ye Yesu. Bino bato bokabaki ye po boboma ye. Bino bato bokabaki ye po baboma ye, pe tango Pilate alingaki kotika ye boboyaki. Ye azalaki moto ya bosantu pe ya bosembo, kasi bino bosundolaki ye pe bosengaki batikela bino
Bobo mi moto. Wana ezali ndenge bobo sanaki mokonzi ya bomoi. Kasi nzambe asekwisi ye pe biso to monaki ye azali na bomoi. Moto oyo bozali kotala pe boyebi ye andimeli kombo ya Yesu. Ezali ye moko Yesu moto abikisi ye. Ya solo ezali bondimi na kombo ya Yesu moto e komisie makasi pe nzoto malamu na miso na bino nyonso. Zokande bandeko na yebi malamu ete bino na bakonzi na bino. Boyeba kite makamu oyo ba salaki Yesu. Kasi nzambe asali makamu oyo ba profeti nyonso ba yebisaka banda kala na nguya na ye. Mesia na ye a sengelaki komona pasi. Yango wana bandeko, bobongo la mitema pe bozongela nzambe po alimbisa bino masumu. Bongo nkolo ako yela bino ya tango ya kopema pe ako tindela bino mesia oyo ye a ponela bino utakala yende Yesu. Pona sikoyo, Yesu a sengeli kotikala na likolo ti tango makambo nyonso eke koma ya sika. Ndenge nzambe ayebisaka na minoko ya baprofete na ye ya bosantu. Pamba te, Moïse alobaka boye. Kolo nzambe akotinda la bino profete moko loko la ngai. Ye akozala moto ya ekolo na bino. Boko banda ko yoka makambo nyonso ye akozala kolobela bino. Moto nyonso oyo akoyoke la profeti wana te bako longola ye na molongo ya bato ya Israel. Ba profeti kobanda tango ya Samuel bango nyonso basakolaki moko moko makambo ya mikolo yo. Makambo nzambe alakaka na minoko ya ba profeti pe boyokani oyo asalaka na bakoko na bino ezali po na bino. Pamba te alobaka na Abraham boye. Nako benisa bikolo nyonso ya mokili likolo ya bato ya libota na yo. Yango wana nzambe abimisi mosali na ye po na bino liboso. Atindi ye po abenisa bino pe alongola moto nyonso na kati na bino na nzela ya masumu. Chapitre 4, sous-titre Pierre na Yohane. Liboso ya likita monene ya bayuda. Tango Pierre na Yohane bazalaki kaka koloba na bato, banganga nzambe baye na bakonzi ya bakengeli ya ndako ya nzambe pe basadusi. Bazalaki na kanda penza po bantoma mibale wana bazalaki koteya bato pe kosakola ete Yesu asekwi. Elingi koloba ete, bato bakufa bakoki kosekwa. Bongo, bakangi bango pe batie bango na boloko ti na mokolo oyo, elandaki pamba te, pokwa esi ekomaki. Kasi bato mingi na kati na ba oyo bayokaki maloba yango bandimaki. Boye bato oyo bandimaki bakomaki mibali soki 5000. Awa tongo etani, bakonzi ya bayuda, bambuta muntu pe ba lakisi mibeko basangani na Jeruzalem. Ezalaki ana nganga nzambe monene, Kaif, Yohane, na Alexandre pe bato nyonso ya libota ya bakonzi ya banganga nzambe. Batelemisi bantoma liboso na bango pe batuni bango. Bosali makambo oyo na nguya nini pe na kombo ya nani? Bongo Pierre atondi na molimo mosantu alobi na bango. Bakonzi ya ekolo pe bambuta muntu. Botuni biso lelo po na bolamu oyo tosali na moto akufa makolo. Bolingi koyeba soki ye abiki na nguya nani? T
tika to yibisa bino nyonso na ekolo mobimba ya Israelete ye abiki pe atelemi liboso na bino po na nguya ya kombo ya Yesu ya Nazareth oyo bino bobumaki na kurusu pe Nzambe asekwisi ye pamba te ekomama boye po na ye libanga oyo bino ba mason bobwakaki ekomi fondation oyo esimbi lopango mobimba ya Jerusalem. Bato ba koki kobika bobele epai na ye. Ya solo, na mokili mobimba, Nzambe atia moto mosusu te oyo akoki kobikisa biso. Awa bato ya likita ba moni molende ya Pierre na Yohane, ba kamwe penza, po ba moni ete bango, bazali bato mpamba oyo ba yekola te. Bongo, ba yibaki lisusu ete, bazalaki kotambola nzela moko na Yesu. Kasi lokola bazalaki komona pe moto oyo abikaki atelemi pene pene na bango bakokaki lisusu kotia tembete. Bongo babimisi bango na likita monene pe babali kotia na tembe boye. Tosala nini na bato oyo pamba te na Jerusalem mobimba bayebi malamu ete ezali bango nde bato basali likamwisi monene oyo pe tokoki ko wanga na yango te. Kasi, to gangela bango pe, to pekisa bango, balo bali susu na kombo ya Yesu te, ata na nani po sango ya likamboyo e panzala te na kati ya bato. Bongo, babengi bango pe, bapekisi bango koloba, to ko teya na kombo ya Yesu. Kasi, Pierre na Yohane, bazongi seli bango, bino moko botala nanu soki nini ezali malamu liboso ya Nzambe. Toto sabino, toto sa Nzambe. Kasi pona biso, makambo oyo tomona kipe, toyokaki, toko kiko tika koloba yango te. Batu ya likita, ba gangeli bango lisusu pe, ba tiki bango po, ba zwaki nzela ya kopesa bango etumbu te. Pamba te, bato nyonso, azalaki kokumisa Nzambe po na makambo oyo ilekaki. Moto oyo abikaki na likamusi yango a si a alekisaki mbula tuku mine to 40 ans. Sous-titre Losambo ya bandimi. Awa batiki bango, Pierre na Yohane, bake epa ya baninga na bango pe, balobeli bango makambo nyonso, bakonzi ya banganga Nzambe pe, bambutamuntu balobelaki. Tango bayoki lisolo yo, bandimi basangani po na kosambela Nzambe boye. Mokonzi, yo moto osala likolo na se. Ebale pe biloko nyonso, na nguya molimo monsantu, olobaka boye na monoko ya koko na biso David monsali na yo. Pona nini bikolo nyonso ezali kotomboka, pe kongala pamba pamba boye. Bakonzi ya mokili batomboki, ba chef ya bikolo bakumi koyoka na po, baboya nkolo na mesia na ye. Ya solo, Herode na Ponce Pilate basangani na ville oyo na bikolo mosusu pe bato ya Israel pona koboya bokonzi ya Yesu. Mosali na yo ya bosantu oyo yo pona Mesia. Na ndenge wana ba sali makambo nyonso oyo okanaka bandakala na nguya pe na makanisi na yo. Pe sikoyo nkolo tala ndenge bazali kogangela biso basali na yo, pe pesa biso molende, nyonso ya kote ya maloba na yo. Sale langu ya na yo, bikisa bato ya maladi, pe kokisa, makamwisi ya ndenge na ndenge na kombo ya Yesu, mosali na yo ya bosantu. Awa basilisi kosambela, esika oyo basanganaki eningani. Bango nyonso batondi na molimo mosantu pe babandi kosakola maloba ya Nzambe na molende nyonso. Sous-titre bandimi,
batie biloko na bango esika moko. Bandimi nyonso bazalaki motema moko, ata moto moko te azalaki koloba ete biloko na ye ezali bobele po na ye. Kasi biloko nyonso ezalaki po na bango nyonso. Nzambe azalaki kopesa nguya monene na bantoma po na kosakola kosekwa ya Nkolo Yesu. Pe bolamu na ye ezalaki mingi na bango nyonso. Ata moto moko te na kati na bango azalaki kokelela. Pamba te, bandimi nyonso oyo bazalaki na bilanga to na bandako batekaki yango. Bamemaki mbongo wana, pe bapesaki yango na bantoma. Bongo, bazalaki kokabola mbongo yango na moto nyonso ndenge posa ya moto na moto ezalaki kosenga. Moto moko ya libota ya Levi, azalaki wana kombo na ye Joseph. Abotamaki na esanga ya Chypre. Bantoma bazalaki kobenga ye Barnabas. Elingi koloba oyo apesaka molende. Lokola azalaki na elanga na ye, ateki yango amemi mbongo pe apesi yango na Bantoma. Chapitre 5, sous-titre Anania na Safira. Kasi ezalaki na moto moko kombo na ye Anania. Ayokanaki na mwasi na ye Safira, pe bateki lopango na bango. Kasi Anania alongoli ndambo mosusu ya mbongo po na bango moko pe akei kopesa ndambo mosusu na bantoma. Mwasi na ye ayebaki makambo wana, bongo Pierre alobi. Anania, po na nini Satan akoteli yo na motema? Okosi Molimo Mosantu na ndenge olongoli ndambo ya mbongo oyo otekaki lopango ya mbongo oyo otekelaki lopango. Soki olingaki kotikala na lopango na yo, etali kaka yo moko na sima ya koteka yango mbongo ezalaki ya yo. Boete, ndenge nini ozwi mokano oyo na motema na yo? Okosi batote, kasi okosi nde Nzambe. Awa Anania ayoki makambo wana, akwei pe akati motema. Bato nyonso oyo bayokaki sango yango, batondaki na somo penza. Bilenge bayeko zipa ebembe, bamemi pe bakundi yango. Nasima ngonga soki misato mwasi Anania akoti. Ayebaki te makambo oyo ekweyaki. Pierre atuni ye. Lobela ngai, botekaki lopango na bino na talo wana. Ye azongisi. Yango wana. Bongo Pierre alobi na ye. Kasi pona nini bino mibale boyokanaki pona komeka Molimo ya Nkolo. Yoka, bato oyo ba kundaki mobali na yo bazali na libanda. Bakomema pe na yo. Kaka na ntango wana Safira akwei na makolo ya Pierre pe akati motema. Bilenge bakoti, bakuti ya kufi. Bamemi ye pe bakei kokunda ye pene pene ya mobali na ye. Eklezia mobimba ya Jerusalem pe bato nyonso oyo bayokaki makambo wana batondaki na somo penza. Sous-titre makamwisi ebele. Bantoma bazalaki kosala makamwisi ebele ya ndenge na ndenge na kati ya bato. Bandimi babandaki kosangana. Na motema moko na veranda ya Salomo. Na kati ya bayuda mosusu, moto moko te amekaki kokende pai na bango. Atako bato bazalaki kokumisa bango. Nzokande, mibali pe basi mingi penza bandimaki Nkolo Yesu. Pe bakotaki na lisanga ya bandimi. Babandaki komema bato ya maladi na balabala.
bazala ki kotia bango na ba kimpo yipe na ba bitoko po tango Pierre akoleka ata elili na ye ezi pa bato mosusu na kati na bango. Bato mingi bautaki na bamboka oyo ezali pene pene ya Jérusalem. Ba memi bato ya maladi na bato oyo milimo bato ezalaki kotungisa pe bango nyonso babikaki. Sous-titre Konyokwama ya bantoma. Bongo nganga nzambe monene na bato na ye batondi na likunya penza. Bango nyonso bazalaki bato ya lingomba ya basaduseye. Bakangi bantoma pe batie bango na boloko na miso ya bato nyonso. Kasi na butu, anjeli moko ya nkolo afunguli ba porte ya boloko abimisi bango pe alobi. Bokende, botelema na ndako ya nzambe pe bosakola na bato makambo nyonso ya bomo ya sika. Awa bayoki bongo bakoti na ndako ya nzambe na ntongo penza pe babandi koteya. Nganga nzambe monene na bato na ye babengisi bato ya likita monene pe bambuta mutu nyonso ya bayuda bongo batindi bakende koluka bantoma na boloko. Kasi tango bato yango bakomi kuna bamoni bango te bazongi epai ya likita pe balobi tokuti boloko ezali ya kokangama pe bakengeli bazali liboso ya baporte ya boloko. Kasi tango tofungoli yango tomoni moto moko te na kati. Awa chef ya bakengeli ya ndako ya nzambe pe bakonzi ya banganga nzambe bayoki boye bakamwe mingi po bantoma bamonani te bongo bamitunui soki likambo nini ekweyaki. Kaka na tango wana moto moko aye pe alobi bato oyo bino botiaki na boloko bazali na ndako ya nzambe bazali kutu koteya bato. Bongo chef ya bakengeli akei na bato na ye pe bamemi bantoma kasi basalaki bango mabete po bazalaki kobanga bato soki te bato balingaki kobamba bango mabanga. Awa bamemi bango batie bango liboso ya likita pe nganga nzambe monene abandi kotuna bango alobi. Topekisaki bino na makasi ete bote ya lisusu te na kombo ya moto wana. Kasi bopanzi matea na bino na ville mobimba ya Jérusalem pe bolingi kobebisa biso bokomemisa biso ngambo mpona liwa ya moto wana. Bongo Pierre na bantoma mosusu balobi. Tosengeli kotosa nzambe kasi bato te. Nzambe ya bakoko na biso asekwisi Yesu oyo bino bobomisaki na ekuruzu. Nzambe atie ye pene pene na ye na esika ya lokumu. Akomisi ye mokonzi pe mobikisi po bato ya Israel babongola mitema pe bazwa bolimbisi ya masumu. Bongo atindi biso tosakola makambo wana biso na molimo mosantu oyo nzambe apesaki na bato batosaka ye. Awa bato ya likita bayoki boye batomboki balingaki koboma bantoma kasi farize moko azalaki na kati na bango kombo na ye Gamaliel. Ye azalaki molakisi mibeko pe bato nyonso bazalaki kokumisa ye. Atelemi na kati ya likita pe asengete babimisa bantoma po na mwa ntango moke. Bongo alobi, bato ya Israel bokeba na makambo bolingi kosala na bato oyo. Eleki mikolo mingi ete eleki mikolo mingi te Tedas abimaki. Ye alobaki ete azali moto monene pe bato soki katsa bakotaki na lingomba na ye. Kasi babomaki ye bato oyo
balanda ki ye, ba panzana ki pe, lingomba na bango e kufaki. Na simana ye, Juda moto ya Galile a bimaki. Nantango bato bazalaki ko komisa bakombo na bango. Bato mingi balanda ki ye kasi ye pe a kufaki. Bongo bango nyonso ba panzana ki. Yango wana, sikoyo nalobi na bino. Bolanda lisusu bato oyo te pe botika bango. Pambate soki makanisito misala na bango euti na bato. Yango ekolimwa kaka. Kasi soki euti na Nzambe bino bokoki koboma yango te. Boke bapo bobunda na Nzambe te. Bato yalikita bandimi makanisi na ye bongo babengi bantoma babetisi bango fimbu pe bapekisi bango ete batanga kombo ya Yesu lisusu te. Na sima batiki bango. Bantoma babimi na likita monene batondi na esengo po Nzambe apesi bango lokumu ya konyokwama po na kombo ya Yesu. Pe mikolo nyonso izalaki kaka koteya pe kosakola sango malamu ya Mesia Yesu. Na ndako ya Nzambe pe na bandako ya bato. Chapitre 6, sous-titre Bosalisi Sambo ya Bantoma. Na mikolo wana bayekoli bakomi ebele. Na kati na bango bamosusu bautaki na bamboka ya bapaya bayebaki kaka monoko ya Grek. Mokolo moko bayekoli wana bakomaki koyimayima po na bandeko oyo babotama na Judea. Alobi, na ntango ya kokabola biloko ya mokolo na mokolo, bozali kobosa na basi na biso oyo bakufela mibali. Bongo bantoma zomi na mibale babengi bayekoli nyonso pe balobi. Tokoki kotika kosakola maloba ya Nzambe te po na kotiela bato bilei na mesa. Kasi boluka bandeko sambo na kati na bino oyo bazali na bizaleli ya malamu. Batondi na molimo mosantu pe na mayele. Bongo to pesa bango mosala wana. Boye biso to komi pesa kaka na kosambela pe kosakola maloba ya Nzambe. Makambo wana esepeli si bango nyonso. Bongo baponi Etienne, moto atonda na bondimi pe na molimo mosantu. Philippe, Procor, Nicador, Timon, Parmenas pe Nicolas moto ya mboka Antios oyo akomaki kosambela Nzambe ya Bayuda kala. Na sima batie bato wana sambo liboso ya bantoma. Bantoma babondeli Nzambe pe batieli bango maboko. Maloba ya Nzambe ezalaki kopanzana bayekoli bakomi mingi na Jerusalem pe banganga Nzambe ebele kutu bandimaki. Sous-titre bato bakangi Etienne. Etienne atondaki na bolamu pe na nguya ya Nzambe. Azalaki kosala makamu isiminene ya ndenge na ndenge na kati ya bato. Kasi bato mosusu babandaki kotiela ye tembe. Ezalaki bato oyo basanganaka na ndako ya lisanga oyo babengaka ya balongwa buumbu. Bayuda ya Sirene pe ya Alexandrie na ba oyo ya Silisi pe ya region ya Asie. Babandi kotia na tembe na Etienne kasi bakokaki kotelema na ete pe ye azalaki koloba na mayele oyo molimo mosantu azalaki kopesa ye. Bongo bafuti avoka na bato mosusu po baloba boye. Toyokaki ye azali kobebisa lokumu ya Moïse pe ya Nzambe. Basali na ndenge te bato nyonso na bambuta mutu pe balakisi mibeko batomboka. Bongo baye epai ya Etienne bakangi ye pe bamemi ye liboso ya likita monene ya Bayuda.
kuna babimisi bato pona ko kosela ye makambo pe bato wana balobi moto oyo azali kaka ko bebi salokumu ya ndako ya Nzambe na biso pe ya bibeko ya Moïse. Toyoka kiye alobi ete Yesu ya Nazaret ako bomandako ya Nzambe pe ako bongola bizaleli oyo Moïse atikela biso. Bato nyonso oyo bazalaki na likita babandaki ko tala Etienne pe bamonaki ete elongi na ye ezalaki kongenga lokola ya angelu. Chapitre 7, sous-titre Étienne à Sakoli. Nganga Nzambe monene atuni Étienne. Makambo wana ezali ya solo. Étienne azongisi. Batata pe bandeko boyoka. Nzambe alokumu nyonso abimelaka koko na biso Abraham tango azalaki na Mésopotamie. Liboso ete akende kofanda na Aran. Alobaka na ye. Tika mboka na yo pe libota na yo kende na mboka oyo ngai nako lakisa yo. Bongo Abraham atika kimboka na ye ya Kalde pe akei kofanda na Aran. Sima ya liwa ya tata na ye Nzambe amemiye na mboka oyo bino bozali kofanda na moyi ya lelo. Kasi akomisaka Abraham kolo ya mabele ata mokote ezala kutu esika ya kotia likolo. Alakaka ye kaka ete akopesa ye mboka oyo po ekoma ya bana na ye. Nzokande Abraham azalaki nano na mwana te pe Nzambe alobaki na ye lisusu boye. Bana na yo bakozala kofanda na mboka ya bapaya. Bato wana bakokomisa bango baumbu kuna pe bako nyoko la bango mbula 400 mobimba. Kasi ngai moko Nzambe na lobi, nako sambisa ekolo oyo ekokomisa bango baumbu. Sima na yango, bako longwa kuna pe bako banda ko sambe langai na esika oyo. Pe Nzambe asali boyokani na Abraham, elembo na yango nde ko kata bana mibali nzoto. Yango wana Abraham akataki mwana na ye Isaac nzoto tango akokisaki poso moko. Ndenge moko pe Isaac akataki Jacob nzoto pe Jacob akataki bana na ye nzoto oyo bakomaki bakoko zomi na mibale ya Israel. Bakoko na biso ba yokelaki Joseph likunya pe batekaki ye lokola muumbu po bamema ye na Egypte. Kasi Nzambe azalaki na ye, abikisaki ye na bapasi na ye nyonso pe apesaki ye bolamu na mayele. Boye mokonzi monene ya Egypte atie ye motambwisi ya Egypte pe ya biloko na ye nyonso. Bongo nzala engalaki na Egypte mobimba pe na mboka nyonso ya Kana. Pasi ekomaki mingi koleka pe bakoko na biso bazwaki eloko ya kolia te. Tango Jacob ayoki ete ble ezali na Egypte atindi bakoko na biso kuna. Na mobembo na bango ya mibale Joseph amimonisaki na bandeko na ye pe kaka na ntango wana mokonzi monene ya Egypte ayaki koyeba ekolo na ye. Joseph atindi bato bakende koluka tata na ye Jacob pe libota na ye mobimba ya bato 175 to 75 ou 75. Wana ezali ndenge Jacob akendeki na Egypte. Akufaki kuna na bakoko na biso. Bamemaki bibembe na bango na Sikem pe bakundaki bango kuna na simetiere oyo Abraham asombaki epai ya bana ya mor. Awa tango oyo Nzambe alakaka Abraham
elingaki kokoka bakoko na biso babota bimingi pe bakomi ebele na Egypte. Bongo moto ya sika aye kozwa bokonzi ye ayebaki Joseph te. Abani kokosa bakoko na biso pe konyokola bango. Atindi bango kutu makasi babwaka bana na bango po bakufa. Moïse abotamaki na tango wana. Ye azalaki mwana moko ya kitoko na miso ya Nzambe. Ba bokolaki ye sanza misato na ndako ya tata na ye. Tango baye kobwaka ye, mwana mwasi ya mokonzi monene ya Egypte alokoti ye pe abokoli ye lokola mwana na ye penza. Yango wana Moïse ayekolaki makambo nyonso ya mayele ya ba Egyptien. Pe akomaki moto monene na maloba pe na misala na ye. Tango Moïse akomi na mbula 40 ans, alingaki kokende kotala bato ya ekolo na ye ya Israel. Amoni Egyptien moko, azali konyokola moto ya ekolo na ye, akoteli ndeko na ye, azongiseli Egyptien wana mabe na ye pe abomi ye. Akanisaki bandeko na ye, bakondima ete Nzambe alingi kotinda ye, po nakopesa bango bonsomi, kasi bango bayebaki yango te. Na sima ya mokolo moko Moïse, akuti ba Israelite mibale bazali kobunda pe alingaki kotia boyokani na kati na bango. Kasi Moïse akuti ba Israelite mibale bazali kobunda pe alingaki kotia boyokani na kati na bango. Alobi na bango, botala bino bozali bandeko, pona nini bozali kobunda? Kasi moto oyo azalaki konyokola moninga na ye, atindiki Moïse pe alobi, nani atie yo mokonzi pe zuzi na biso? Olingi oboma ngai ndenge obomaki Egyptien wana lobi? Awa Moïse ayoki maloba yango, akimi pe akei kofanda na mboka ya Midian. Kuna abotaki bana mibale ya mibale ya mibali. Na sima ya mbula 40 ans après, angelu moko abimeli Moïse na kati ya mwa nzete ya nzube ezalaki kozika moto na esobe penepene ya ngomba ya Sinai. Moïse akamwe tango amoni makambo wana, kasi tango apusanaki po na kotala yango penepene ayoki mongongo ya nkolo elobi. Nazali Nzambe ya bakoko na yo, Nzambe ya Abraham, ya Isaac pe ya Jacob. Moïse abandi kolenga po na somo pe amekaki kutu kotala te. Bongo nkolo alobi na ye, longola ba sandal na makolo na yo po esika oyo telemi ezali mabele ya bosantu. Namoni pasi ya bato na ngai oyo bazali na Egypte. Nayoki ndenge bazali kolela pe nakiti po na kobikisa bango bongo yaka natinda yo na Egypte. Ya solo bakoko baboyaka Moïse batunaki ye, nani atie yo mokonzi pe zuzi? Ezali nde ye moto Nzambe atindaki lokola mokonzi pe mobikisi tango angelu abimelaki ye na mwa nzete ya nzube. Ezali Moïse moto abimisaki ba Israelite na Egypte, asalaki makamusi ya ndenge na ndenge na mboka yango na ebale ya montane pe na esobe mbula 40 ans. Ezali Moïse moto alobaki na bato ya Israel, Nzambe akotindela bino profete moko lokola ngai. Ye akozala moto ya ekolo na bino. Tango bakoko na biso basanganaki na esobe na biso ya Nzambe, Moïse azalaki kotelema
na kati na bango pe angelu oyo azalaki koloba na ye na ngomba ya Sinai azwaki maloba ya Nzambe oyo epesaka bomoi pe atikelaki biso yango. Kasi bakoko na biso baboyaki kotosa ye, ba tombokelaki ye pe balingaki kozonga na Egypte. Balobaki na Aaron, salela biso banzambe oyo ekobanda kokende liboso na biso po toyebi te makambo nini ekweli Moïse oyo abimisaki biso na Egypte. Na mikolo wana basali ekeko ya mwana ngombe bapesi mabonza eloko oyo bango moko basalaki pe basalisi feti mpona yango. Kasi Nzambe apesaki bango mokongo pe atikaki bango basambela minzoto ndenge ekomama na mikanda ya baprofete. Ekomama boye bato ya Israel mbula tuku mine ito 40 ans mobima bazalaki koboma banyama na esobe pe kopesa yango lokola mabonza. Kasi ezalaki mpona ngai te. Bozalaki komema ndako ya kapo ya Nzambe Molok pe elili ya monzoto ya Nzambe na bino Refa. Wana ezali bikeko oyo bino bosalaki mpona kosambela. Yango wana nakomema bino mosika koleka Babylone. Tango bakoko na biso bazalaka na esobe, bazalaki na ndako ya kapo ya mosantu kaka lokola oyo Nzambe alakisaki na Moïse. Kuna nde esika babandaki kobomba mabanga oyo bakoma mibeko. Tango Josué akomaki motambwisi, bana na bango babotoli mabele ya bikolo oyo Nzambe abengalaki na miso na bango. Bongo bakotisi ndako ya kapo ya mosantu kuna pe yango etikalaki wana ti na tango ya David. David azwaki bolamu ya Nzambe pe asengaki nzela ya kotongela Nzambe ya Jacob esika ya kofanda. Nzokande ezali Salomo moto atongelaki ye ndako. Kasi Nzambe ya likolo afandaka te na bandako oyo etongama na bato. Pamba te profete Ezaya alobaka boye. Kolo alobi, likolo ezali kiti na ngai ya bokonzi, pe mabele ezali esika na ngai ya kotia makolo. Ndako ya ndenge nini bokoki kotongela ngai? Esika nini bolingi ngai na ya kofanda? Ngai moto na sala biloko wana nyonso boye te? Ah, bino bato ya mitu makasi, boyokaka pe bokanisaka lokola bato bayebi Nzambe te? Boboyaka Molimo Mosantu bobele ndenge bakoko na bino bazalaka koboya ye? Profete nini bakoko na bino banyokolaki te? Babomaki baoyo bazalaki kosakola ete moto ya bosembo akoya. Bongo tango ye ayaki, bino botekaki pe bobomaki ye. Bino bato bozwaki mibeko oyo baangelo bamemelaka bakoko bazalaki kotosa yango te. Sous-titre Liwa ya Etienne. Tango bato ya likita monene bayoki maloba yango batomboki pe basiliki mingi na Etienne. Kasi ye atondi na Molimo Mosantu atali na likolo pe amoni nkembo ya Nzambe. Amoni pe Yesu atelemi na esika ya lokumu monene ya Nzambe pene pene na nkolo. Bongo alobi, boyoka nalobi likolo efungwama. Bongo alobi, boyoka nalobi likolo efungwami pe mwana ya moto atelemi na esika ya lokumu pene pene ya Nzambe. Bango nyonso bakangi matoyi, bagangi makasi pe baye kowelela ye. Babimisi ye na ville pe babandi ko
bamba ye mabanga ba témoin ba pesaki ba nzambala na bango na elenge mobali moko kombo na ye Saul po a kengela yango awa bazalaki ko bamba ye mabanga Etienne abonde li boye nkolo Yesu yamba molimo na ngai akei na mabolongo pe agangi makasi kolo limbisa bango lisumu oyo awa alobi bongo akati motema.